Dundu, balukapa, bangola, Angola mobimba endimaka te Fally Ipupa a congolais. Donc ça dit omona moto azondima te shungu aondima te ke wana Fally azaka Congo aboya yango. Azoloba na portugais ke Fally aza congolais te, bakosaka bato aza américain. Ozo comprendre? Babita yango So, moto abongo na niveau oyo aza nango ayaka na aéroport boye akiti boye pato kiti na ye boye azwi omoni triko na tia finiki elongi ne boye bato bazolela. Fula fula toke di pen ni kumisa bato eh. Ale mama ye ye aye ye manu matondo eh. Ale zigi tolwe. So Bill Clinton azoyemba o. Lukwe DiCaprio mwana nzambi oyo. Amfula mfula toke di pen ni kumisa eh divine mama ye ye Bill Clinton abi nazoyemba na pentatonique na ndako na miso ya mwasi na ngai. Abi ah ya Bill merci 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 ya Bill merci. Plus de 14 minutes. A félicité nga. Et messieurs, bonjour, bonjour encore une fois de plus. Je suis très heureuse de vous présenter cette trop belle émission. Hein? C'est moi, votre humble servante divine, vous la diva que vous aimez toujours. Je tiens à vous dire bonjour parce que vous êtes plus nombreux devant vos téléphones, devant vos tablettes en train de me suivre. Je dis bonjour à mon boss, à mon patron, il s'appelle De la Nation. Je te salue, je te fais de coucou. Et puis je dis bonjour à Pichou Mangaya. Hein? Moi, ça pembe na kati ya François en tout cas. Qui moi ça pembe, c'est pembe bazana bon mais elle est aussi pembe. En tout cas, je te salue, je salue Herman Emporio, garçon slim, et sans oublier à mon équipe technique derrière la caméra, je suis avec Marcus Ngangeli. Aujourd'hui, dans mon plateau, je suis avec mon invité du jour. Il s'agit de Babi. Babi Tango Fort. Moi, ces derniers temps, on a l'âme de Zikitolo. En tout cas, lui, il est l'âme de Zikitolo. Babi na Zikitolo, en tout cas, Yene Makam. Avec lui, on va parler de Fally Ipupa. On va parler de son carrière musicale. Depuis la bande, pas d'Akumunda, il était pas Fally Ipupa. Et puis, on va en parler. On va parler aussi de l'école. Mais je, album Nani, chant et bimi, école. Et toujours pendant la teke, tout est bas. Bah retomber à Zikito les Anini, comment ça se passe et tout. Et voilà. Marcus Manjan, mon invité du jour. Bonjour Babi. Bonjour Divine. Tango fort. Divine de la presse. Vraiment. Si, si. Tango fort. Lui qui est fort, hein? Mon ami, enfin. Baboulot. Baboulot, ils ont faute na bisoté. Baboulot, pour éviter l'école et tout bima. Donc, bapel peso ya moi bato balingaka yo te. Omoni ka, non, na yaka kotomo, o atterrir. Donc c'est ça. Donc ba boulot trop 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 boulot studio parce que disque n'est limité. Ba base la école les oya donc base la contrôle les oya donc trop de boulot. Yango muso mona na ko moi rare. Bonne santé Babi Tango fort. Santé pepele donc santé pepele na ngolo nkolo donc ndeka omoni donc kitoko trop. Boni groupe d'accompagnement Fally Ipupa. Ils ont évolué comment? Yo moko ils ont évolué comment na groupe d'accompagnement Fally Ipupa? Donc groupe d'accompagnement na biso toujours pepele, toujours tokos nde papa lobara, toujours kende kende. Toi bon na Brazzaville, toi tu beta des concerts. À part Kenya, toi na Brazzaville, tu beti des concerts, tu beti na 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 Massamba Débat, na stade na Massamba Débat, ba na Brazzaville na pesi bino mbota tonde boyamba Zikito, l'homme de Zikito, l'homme de Zurutu na donc to na kitika na bis boy batu tout batu mon maboko. Eh ba ah, na ba message koti. Merci Kolo, merci na El Maranoncha, roi de la musique africaine, Fally Ipupa. Donc place aza donc Nzamba batela ye donc akoma kokoba. Babi Tango fort, betela biso nanu moi parcours no e musical obandi wapi petit roi ko ma pa Fally Ipupa du Cap. Donc nzela eza mwa molayi, nzela ya molayi po biso tolinga pe na bulango. Donc toyi pe na parmi ba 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 bana oyo toyi pe na tolinga pe na makambo yango trop. Donc nga même na ba chic déjà so na sauté mingi na kena ba laïque wana. Na oki bwaka ba oyi ba ba laïque, oyebi oyebi terrain ya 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 oyebi oyebi pak. Oyebi parc non? Ah, sikoyo moi terrain wana ezala wana, cimetière wana. Eh, biso sikoyo toyaki bato tokeganga, totyela bawei makelele. Eh, kasi oyo bato bakunda bango bazodeklare, me mwana oso aye so namoni nga na saute mur, bayebi, ah, makelele ebandi, batika biso topema na kimia. Ozo comprendre? Donc nalekaleka na baekole wana kocrie. Après nakenda na kitambo, napesi Fondeka Cofa mbota to. Donc nabeta na bastar élégance. Après nalongwa wana, nakepa vi na biso Jolino, nakepa vi Jolino série wana, bave nanga Bendoson na bashokoro babia ndonga, paix à son âme. Donc série wana ezalaki so okoti ba Jolino, bapesi yo contrat ya 2 ans. Siko ntango bapesi contrat 2 ans, namoni sikoyo mare na biso abanda olinga nasala misiki te. Mare mbala moko pa, ntango amoni mbongo, contrat obino ezalaka te, mwana na bino faut signer contrat, akoma ovanda awa donc faut dans 2 ans kolongwa te. Mare azwi balar, akoti baprovision na palin, alinga so nake na palin, naomona dana odamise bato, namomona siko makambo ekomi ya solo. Voilà. Donc après wana nalongwe, nakepa vie Dakumunda Newman, parce que nakomi na souci sikoyo nabinisaka bato na babar. Ali pa Linda Castro, ocomprendre? Ah, Linda Castro, bato tout na monde babini na ye na wewa wewa Dakumuda matie na nini e panza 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 kindoki. Nalongwa papa ye na chasse, ocomprendre? Donc tolongwa wana, toye susu na biloko na ye su na nini, hein, Christian na ye na 6 heures à 6 heures, keba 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 bino biso wana. Sikoyo tokoti na ndenge ya sponsor, parce que Damuda ayebisinga bon, ezosenga faut tokota na sponsor. Po tokota na sponsor, biso makasi na biso eza seben. Donc babi faut concentrer so tokoti kaka tosi 100 000 balles. Donc tokoti na ndenge ya sponsor kuna, bavie azwi mambango pa bouf, ali biso mpe spe change. Ah vie biso moto na likemba grand prêtre. Ah, siko vision komotala, sikoyo bapetits faut balia, esenga siko famille faut vivre. Nabi non, fonaki pa roi de la musique africaine. Vision to natali bo, nabi ah, to aza grand prêtre mpo naomona vision na ye, vision ba aigle. Omoni na clip école te, awuti likolo oyi, akiti pa azocontrôle mboka bi. Ah, mais bato bazobina lisusu te. Ah, nake na ndenge batokos, nake na tokos kuna boye, ba tout le monde danse, abinisi bato tout na monde, mindele banini banini. Sikoyo atali ya aigle. Est ce que oyeba, est ce que otala clip générique wana école nde eza, otala esprit nango, ozoka bandeke moko azolela. Mo Fally afongoli na enfin et tu akomi to be continue, afongoli libulu, efongwami, adindi bilo mpo baclip. Wana eza ba 10e chambre d'état na nkawa, eza contrôle kaka. Donc bozo contrôler kaka. Azocontrôle, aki contrôle sikoyo na mabele na mboka bapepe kale ya mpanya, akepesa bango sikoyo bamessage, akipesa bango bamessage kuna. Omoni mosala ezosalama kitoko, donc bango bazozongisele bapouvoir. Babi Tango Fort, qu'est-ce qui t'a poussé ya kolongwa epa Dakumuda oyo epa Dicap? Est ce que mambo ebende kosimba te kuna, bazofuta bien te, ou c'était comment? Non, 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 makambo afuta kutu, nga aza amoureux du travail, donc nalingaka boulot mingi. Makambo afuta kutu, longwa kutu wana, parce que omoni nasengaki merci, parce que aza parmi bato oyo batekaki mpe face na ngai, a parmi bato oyo balakisaki nga mpe boulongo. Donc lelo soki tovivre, tope baka topema bapalin, ozo comprendre? Donc totangisa bapetits, eza parce que ye mpe alingaki nasala boulongo bien. Donc nga namoni kaka ngonga nde ekokaki, ngo ekokaki na bi te na vision totali bo na bi. Ah, grand prêtre wana elmaka nonce, bato bakocomprendre nano te. Ah, na suka na vision, ah, na suka na vision abelaki te. Ntango fort baretombe ya Zikitolo, autrement dit école, eza nini? Baretombe nango lokola neti ndeni? Après avoir Zikitolo ebimi, après avoir école ebimi, eloko nini epesi enfin, eloko nini omoni osepeli nango mpenza, obi que non, voilà, je fais un bon travail, je fais un bon boulot? Donc de un déjà, Zikitolo mpena nakalingaki yango mpena lokola bakalingaka mpena makemba, batumbi yango mpena bien, ocomprendre? Donc lelo oyo so navandi boye, nazomona Spon Makitoge, moto apesa barafati babulo ya bile, ocomprendre? Donc Bill Clinton, Spon Makitos azwi telefone na ye, abengi pendant 14 minutes, azoyembela o fulavula tokedi pe nikumisa bato ale mama yeye ayeye manu matondo ale Zikitolwe. So Bill Clinton azoyemba o lungwe DiCaprio, mwana Nzambe oyo amfulamfula ntukidi pe nikumisa e divine mama yeye. Bill Clinton abi nazoyembola pentatonique na ndako na miso ya mwasi na ngai. Abi ah, ya Bill, merci, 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 merci ya Bill, merci. Plus de 14 minutes. Afélicité nga. Robino Mundibu, faut insérer yango. Marquis aza wana, faut insérer yango. Robino Mundibu azobeta zikitolo, azobeta zikitolo na concert. Donc pas de temps mo evandi babi école akei fulafula tukidi pe nikumisa ba manu matondo mama yeye, parce que omoni bato bacomprendre ke lelo cachet mosusu eye po tozalaki na école e tozalaki na eloko, eloko pelo pelo pompe pe pompe pelo pelo pompe pa ngango yango ye ayi folklore. Tolongo wana, totali nsima original lego, toyei na original te. Marie-Jeanne Bolole abangaka nga te, abunaka motaka, epesi makambo nango. Sikoyo prise abi bon, tozobimisa école original ezali makasi, eloko mpe eza makasi. Tozobimisa école, faut tosala attention, faut bien travailler, faut toya na cachet mosusu. Yango na memi sikoyo kintweni, sozoka cachet wana bien, eh? Cachet wana sozoyoka ngo mpe na bien, naye na mizika kintweni na kati, nasangisi na Elmar Anoche, ozo comprendre? Namemi sikoyo makambo Arnold Maduma amemi tu mwa mokie kota Braza, tosangisi symbiose. Makambo wana yango epesi lelo zikitolo. Babi bapesi yo. Kabose Bulembi ya Bulembi, napesi ye mota to akomi, alobi: "Félicitation, tu as vraiment bossé comme un homme." Ocomprendre? Donc so tovandi, totali bo emi ala de kuna azobina zikitolo na badanser na ye. Soki ovandi bo otali, otali grand joueur moko ya monene, grand basketteur moko na state azobina zikitolo. Babongo sikoyo nga moko, bato bazokomelanga, baivoirien, babraza na bacameroun, bato to omona mpena film abengi yo mpena bando oyembela DiCaprio babia. Vraiment. Voilà, et ça somme. En tout cas, j'ai envie de London, yo mo ressenti vraiment donc Zikitolo eza makambu, yango ne makambu vraiment. Bakosoma yango, balemba te, bakosoma yango, bakosoma yango. Babi, bakocomprendre. Tango fort. Oui. Bapesi yo 3 minutes na générique. 3 minutes. Oyo bapesi ba animateur mosusu te. Comment ezosala, ezosala baninga mosusu ndenge nini na orchestre? Est-ce que ezodérange baninga mosusu te? Est-ce que baninga mosusu base bazuwa te? Est-ce que baninga mosusu edérange bango te? Basilikeli Fally Ipupa te, patron, malgré que il est le patron, ye moto aza patron, aza chef d'orchestre, eza cop na ye. Si, si. Bien sûr, mais est-ce que epesi mwa haine moko te boye na orchestre? Moni chez biso d'abord, un père na biso ayebisaka biso abi so olongoli jalousie liboso na yo, tu vas aller loin. Nandimi te baya na pasi, nandimi te mpe baza ya kosilika, parce que identité oyoki nini, akei boloke loketo, amemi bato na ndenge atata na mama na atengimisi bato mpo ye atikala ye moko lelo bato ya likolo, ye champion bato ya likolo. Champion bato baliko bongo Kabuya. Te, Kabuya abwakaka voix moko na biso, abwakaka voix na biso, abwakaka se. Mais ye moko mpo oyebi ke Batutuka Luji, bavie na biso, batutuka Luji mon premier, bato ya likolo mosusu banani, bato ya likolo ba CNN, ba Brigade Sarbati. Napesi Brigade Sarbati nyama na etumba mbota to sikoyo lelo boloke moto asala lokumu wana, akosilika ndeni? Akosilika te. Donc ngai nde nazosenga nde merci epai ya patron mobala Nana Ketchup mami. Donc nazosenga merci, nazosenga vraiment merci, parce que afungoli motema mponi oyebi biso tokenda, ngai nakenda voyage na grand pote Fally Ipupa, nazwa mwa chance wana okende ye bamboka lokwa badundu, balukapa, bangola, Angola mobima endimaka te Fally Ipupa a congolais. Donc c'est-à-dire omona moto azondima te, shungu aondima te ke wana Fally azaka Congo, aboya yango, azoloba na portugais ke Fally aza congolais te, bakosaka bato, aza américain. Ozo comprendre? Moto abongo na niveau oyo aza nango, ayaka na aéroport boye, akiti boye, pato kiti na ye boye, azwi, omoni triko na tia finiki elongi ne boye, bato bazolela. So apesi yo chance wana, apesi yo plus de 3 minutes wana, Nzambe fa azongisela ebele. Biso toyaka jalousie te, parce que tournée mo esalama a boloke loketo identité, akenda ye moko, oyebi te, baÉtats-Unis, banini, baEurope. Nga mpe derrière air wana mopepa mabe, succès mabe. Ale Fally Dikapa ye mabe, wena wena ntuka ye mame andikapria welisaka te Nzambe e Fally Dikapa welisaka te elelele nsima koto oyo ah, yo tembe te. Yo nde tembe. Juste Scarface ye alingaka boye. Donc so natie micro na gambo, bato baoyemba. Tokende, tobeti na Port Gentil, tobeti na Lastorville, tobeti na Franceville. Donc toke na mboka Mambila Belle, toke tobeta kuna. Soki nazwi kaka micro, natie kaka tala tala tala, umone eh, baka uzaya bakuzayisa mambo tango fort eh. Ale Fally Dikapa ye mabe oh, bato bazongisa. Sikoyo nazwela ah, faut tobeta na stade moko boye wana, faut tobeta na stade moko na, faut tobeta na mboka moko boye. Sikoyo mboka na biso erate mpona bavisa, otikali. Ah, Nzambe ekumisama, boloka akei. Mais Kabuya, yo moko, mais Tango Fort, pardon, oyebi que Kabuya, c'est un grand, grand animateur. Ah ben ouais, Kabuya, c'est un bosseur. Kabuya. Est-ce que on veut savoir, azalaka kaka na groupe d'accompagnement Fally Ipupa to alongwa? Bon, Kabuya aza na ye, mais Kabuya aza Soki azalaki réellement, tonge tomona nani, générique école oyo, Kabuya ne pourrait pas. Mais nde toza boye, nde toza boye, omoni Kabuya azali na esika na ye mpe na générique. So bomoni place moko etikali vite, obeta pedadadada, pe, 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 bedabadabada. Danse mo tobina, tokenda ndeti ebembe. Après toye awa, ocomprendre? Après tovandi awa, kadakadakada. Fally Kabuya bwaka te. Kabuya, numéro na ye nakopesa bino tout à l'heure. Sikoyo so bobengi, omona eyeleka te, parce que oyebisanga. Se wana nga moko nayebi yango, nazala naza Biso tu tobetaka na orchestre ya bato, tobetaka na orchestre Elmaranoch. Elmaranoch nde ye nde moto aza final na makambo, ye aza kolocop. Donc lelo nga nakozala te. Omoni kaka 3, plus de 4 millions de vues, tookende déjà. Ata Kabuya aza te, donc Fally Ipupa nde. Donc ata nga naza te, Fally Ipupa nde. Ozo comprendre? Donc biso toyaka mpe na port na biso, mais faut totya yango na tête na biso ke c'est pas que soki nga naza te nde patron marché te. Donc Kabuya, bato bayebi Kabuya, yo mo oyebi kaka Kabuya, yo mo oyebi Kabuya. Bino bolingaki, bato balingaki bongo ndeti sere na mo Sylvie Mayo, ndeti Chadodo Makanda, Charlène Makanda, okompa ya Genovi Nzale, ya Letesha Magema, bango balingaka Kabuya kaka bongo, kaka na façon nde aza wana. Ozo comprendre? Donc ntango mokolo yango babengi biso, bayesi biso boulot eza na 10 heures, ye mpe ayebi ke boulot eza na 10 heures. Biso toyeda ya ba 9 heures ti boulot esalama, ye aza te. Mbongo si bafuta ye déjà, faut tosala ndeni? Mais on dirait bolongo ezobeta kaka na babar bani, ezobeta mpe partout na baboite, ezobeta partout na monde. Mais ntango cope Canada yango eye, je pense que lelo nde bamusicien bavoyage, mais toi tu es là, otikali mpona nini? Bamusicien bavoyage? Nabi, je pense. Ah, on dit baza te. Ngai mpo ngai nakutana na na chouchou yo ya chouchou, abi que non, il fallait que bamusicien bavoyage lelo. Il fallait que beau voyager, il fallait que beau voyager. Il fallait que beau voyager, bamusicien. Biso nyonso toa bamusicien, et puis biso nyonso nde toa boya, passeport na biso eza kuna. Donc jusqu'à maintenant nga na bapesi nga passeport te, babi ke o visa ezwami te. Ocomprendre? Donc et puis moto asala makambo wana eza grand pote Gino Oliaki, eza grand pote Sule Kauka, et puis eza et puis napesi mbote epai ya Madina. Napesi Madina Juboki, napesi ye mbote. To bato basala makambo wana, bango presque na minute aza te. Basali mpo ezali na match mo na Paris. Après match wana aza déjà na Canada. Makambo wana kutu yayebi te. Donc bapasseport na biso tout eza kuna. Donc na bapesi biso passeport te. Et puis mais nde toza boye, mingimingi boulot, parce que omoni mwana Nzambe, oyoke mwana Nzambe, makambo babadi esalaki eloko te. Oyoke mwana Nzambe akolela nzala te. Ngai aloka naka na Nzambe. Babi, nayebi ke oza na Nzambe, donc shinga ndeti voyage ekobangisanga te. Babi, nayebi ke non, oza porte parole te, mais oza membre ya groupe d'accompagnement ya Fally Ipupa, tu es musicien. Est ce okobetela biso mwa lisolo mwa mokie oyo éclaircir bato mpona nini Ambasi Bourgeois avoyagea te? Bakataki na bascience na mama poto, bakataka bili santé mamba poto. Ebiki kutu balex na baton mongo, balex bazalaki su te na baorchestre, mais babili santé batikalaka, mais na cap ya poto bokataka ye. Donc Afrique du Sud, baafrike kani moto atambolaka. Donc so ekomi cope ya mikili, otikaka ye. Fally ayebisaka bino nini par rapport ya yango? Touti okende na Ambazi na Harare, touti tozala na Ambazi na Ndola, Ndola, touti tozala na Ambazi na Lusaka, tozala na Ambazi puis de si Angola. Ambazi tozalaki na ye na, donc Ambazi atambolaka, atambolaka. Na toyebi biso likambo tout à l'heure sikoyo. Bon, moto na moto aza idéologie nde atambolaka. Makambo ya voyage pene etalaka biso te, makambo ya voyage etalaka biso te. Biso toye mpo tosalaka boulot, ozo comprendre? Toye tosala boulot. Nazoyebi biso likambo tout à l'heure, moni so oza na Nzambe, oyebi ke ozala na nzala te. Ndeti nga naka na Nzambe, nalelaka succès te, eya kofele. Naka na Nzambe, naliaka parce que ndeke kutu azodame. Donc lokola tozalaka na Nzambe, sikoyo ya musique Fally Ipupa, tolela voyage te. Baya bandeko toyebisa Ambazi, Billy Sente, courage. Nga mpe natikalaka te, nga mpe natikalaka, nga mpe nakendaka mpe bayo mpe batikalaka mpe bana mpe na façon na bango balobaka. Mais ndeti nga naka na Nzambe, naka na Nzambe, nakolelaka nzala te. Ndenge yo mpe nde oza wana, ozalaka na Nzambe te? Te, nazala na Nzambe te. Nzambe te, Nzambe likolo pene ya lola. Ah, po moni bino divine boye, moni nde obandi basuccès na yo, bomoi nzoka nde okendaka no pa jomo boye, asalelako batemple bani bilo mwa. Non, pas du tout. Biso na Nzambe tokolelaka voyage te, tokolelaka makambo kolia te, parce que tobetaka pembeni ya Fally Ipupa. Ndeti ngai nayebi ke Fally Ipupa, c'est un grand ya blague te. Fally Ipupa aza nano bacontre eza ebele, et puis omoni kaka école oyo etambusa biso so fort. Tango Fort, là on est presque à la fin de notre émission. Tango Fort, est-ce que je sais que c'est grand parce que ba, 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 ba millions de vues oyo onobi ke ya mpona Fally Ipupa, mais so ekomi lelo mpona yo moko, j'espère koko néglige mosala te nde kabuya alingi genre? Heureusement ye awa okuti bato totravaille te. Heureusement okuti bato totravaille te, parce que nazalaka awa na nazalaka na diable, nazalaka na diable. Donc ye aza mwana ya mare aleki na nga, donc c'est un bon soliste, mais aza na orchestre te, azotravaille. Nayebisaki kaka totravaillaka, totravaillaka, un jour okende mpe pa grand mo boye. Nde nga naza lelo, nga naopesa ye lipa ya kolia, naopesa ye lelo ye misusu ya kolata, mais nayebi ke Nzambe na nga oyo tosambelaka asunga petit frère na nga. Babi, pesa rapidement numéro na ya. Toyeba kosolola, toyeba kosolola, parce que bato batalaka biso, bango bapesaka biso ngenge ta nde nazwi ngenge yango. Donc napesi numéro na nga, bato babenga mpona baconseil: plus 243 81 14 66 789, plus 243 81 14 66 789. Donc napesi Yavzer, Yavzer eti na ngai Yavzer, donc yaka nga baturquie, bagrèce, donc des fois te Yavzer, napesi ye mbota to napesi Shikito Bango, 100 ans, napesi ye mbota to napesi Diesola, moto asalelanga passeport na ngai liboso. Diesola, ah, baponi nga na voyage na passeport te. Diesola, napesi ye mbota trop. Donc famille okokabwana te. Napesi mbota trop epa Midala Taylor, Midala Taylor, napesi ye mbota trop. Napesi mbote epai ya chef coutumier Debwa, bana Grenoble nyonso tu, nalela bino fort. Donc salo Hermen, napesi bino mbota trop. Patrick Mbida, nabosani yo te. Jis baye Scarface wana, ibenge na nga Jis baye Scarface ibenge, mobali ya Gigi Raveto, napesi ye mbota to. Et puis napesi bongo siko Don King Tombo, Don King Tombo, deux fois te, on lobi trois fois, bakosanti kala te. Nzambe akosala, Don King Tombo, Nzambe akosala, mais bakocomprendre qui est Don King. Une minute de silence pour la maman Nana Ketchup. Ah ben ouais, maman na biso. Mami. Mami, donc ndenge aza bongo, nayebi te nakoloba nini. Mama mo motema malamu. Ngai ntango grand pote Dakumoda aye, balongola ngai na orchestre. Grand pote Daku, mpo ngai nakende ezali facile te, ezali pena facile te. Ngai pena grand pote Dakumuda akenda ntina ndako pena ya Fally Ipupa, avandi mpe badame abia pecho wana kolibere, akokende sikoyo te, fo azonga. Bayebi pena ke non, ah ouais, pecho Dakumuda wana bos pena bongo, ah fazonga kolo na ye aoluka ye, fazonga siko. Bamare na biso bayi bato basanganaki, bake ntina porte ya grand pote Fally Ipupa, bakilelela, bakibondela yango. Makambo oyo nazomona yango boye lelo, nazokanisa mare. Ozo comprendre? Mais fala mona makambo ndenge ekomi. Heureusement Nzambe azwa molimo na ye. Donc eh, et puis nasenga merci ya mingi epai ya Nana Boduga. Nana Boduga mpe azalaki parmi ba na, ya banda otambusa mare mpo bayeba ndeni mpo nga nasala carrière na ngai ke liboso. Donc mama Nana afungola porte ya mama mama ya biso abi te mama bokende kaka kuna pa dakumuda bosenge kaka pardon. Soki oyebisa nga moto alingi okende te atoki esenge pardon. Est-ce que olinga otika o? Ah, mais sikoyo mama Nana andimaki kaka abeta kaka. Botia ye kaka azonga. Ah, nde nazonga. Donc eh, mbota to na mami bana bakola. Eh, donc eh, makambo nyonso eleka na nkolo. Merci. Là, nous sommes à la fin de notre... Fin napesi Roger Ndonga mbote te. Vas-y. Eh, Roger Ndonga. Napesi Roger Ndonga mbote te. Napesi Buya Mayola mbote te. Ozo comprendre? Napesi Nevens Pablito mbote te. Napesi Maître Kasi son éminence, le péché mignon. Napesi Gay Mamadou et puis siko nani na kosukisa? Tete Ndai. Maboko banque. Oyini na leli ye te. Ale zigi tolwe. Tete Tendai tolwe. Maboko banque ya ya. Merci Babi. Nikumisa divine. Ala pichu sada. Ah, ngai Christian Mayabala lambio lambio yo wana deux fois te maître pa kumba nga à l'esprit. Napesi certain maneka sikoyo. Mais naoyebisa yo bato baleki ebele makambo ekomi biso bomba bango ya noya wana tosala yango. Merci. Là, nous sommes à la fin de notre émission. On était avec Babi Tango Fort. Moi, ces derniers temps, je lui appelle l'homme de Zikitolo. Eh, il est l'homme de Zikitolo. En tout cas, Zikitolo wana balobi eza nde Babi Tango Fort. Merci parce que vous êtes plus nombreux, hein, devant vos tables, devant vos téléphones en train de me suivre. Je dis merci à mon boss, à mon patron de la nation, sans oublier Pichu Mangaya, Herman Ampoyo, Marcus Ngangeli. Je ne peux pas oublier de dire bonjour à Willy Mouché, Nicolas Mboka. Et sans oublier Jean-Willy de Londres. Jean-Willy Keba, yo, kota ba Londres, wana, en tout cas, kanga prêtre, lokola yo na Londres, ati. Zwa pe Papi Chako, le cashman. Eh, Papi Chako, le cashman. Le cashman, Papi Chako, oki muta liboso na bwaki. Lokwe Papi Chako, mwana Nzambe. Jojo Ngonda, Imen. Le cashman, merci beaucoup. Merci beaucoup. D'ici là, portez-vous bien. Bye bye, à la prochaine édition.